Mbote na tata, mbote na mama. Mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba ezali ndeko na bino. Leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Ndeko nangai yo oyo ozwami na Afrique na Amerika na Asie na Océanie pe na Europe. Tika ete nzambe a lokalize yo apesa yo solution na makambo nyonso ezali kotungisa bomoi na yo. Lelo oyo tozali mardi le 12 avril 2022. Ndeko nangai oyo ezali semaine sainte ban ndeko nangai esengeli toyeba yango. Papa mama, kala mingi te tozali kopusa na feti ya Paki papa mama. Na yango nazali kosenga yo papa obongamaka. Tango oyo ba Kristo bazali kosala pe ba misusu bazali kosala carême to otobengi ba jeune bazali kobondela po ete ndeko na ngai tozali kopusana na feti monene. Ndeko na ngai maloba na nzambe ngai na bino tokokabola yango na mukanda ya Jean chapitre 13 tokobanda na premier verset tokosukisa na 20 ndeko na ngai. Maloba na nzambe ezali ya solo nzambe pambolo apambola pe ngai na koloba na lombango ndeko na ngai po ete espace ezali moke. Ndeko na ngai maloba ya suka ya motei. Yesu asukoli makolo ya bayekoli na ye. Liboso ete feti ya pasika ekoma, Yesu ayebaki ete tango na ye ekoki pona kotika mokili oyo pe kokende epai ya tata. Lokola azalaki kolinga bato na ye oyo bazalaki kati na mokili, akobaki kolinga bango kino na suka. Bongo wana bazalaki kolia elongo, Satana asilaki kotia kati na motema ya Yuda Iskarioti, mwana mobali ya Simona, makanisi ya koteka Yesu. Yesu ayebaki ete tata apesaki ye bokonzi likolo ya makambo nyonso, ete autaki epai ya Nzambe pe ete esengelaki kozonga epai ya Nzambe. Ndeko na ngai, atelemaki longwa na mesa, alongolaki bilamba oyo alataki, azwaki eteni moko ya elamba pe amikangaki yango na loketo. Bongo atiaki mai na sani pe abandaki kosokola makolo ya bayekoli na ye pe kopangusa yango na eteni ya elamba oyo amikangaki na loketo. Ndeko na ngai, tango ekomaki na esika oyo Simona Petelo azalaki, ndeko na ngai, Simona Petelo alobaki na ye: Nkolo, yo penza osukola ngai makolo. Yesu azongiselaki ye: likambo oyo ngai nazali kosala yo okoki te kososola yango sikoyo, kasi okososola yango na sima. Kasi Petelo alobaki na Yesu: te, osengeli te kosokola ngai makolo. Yesu azongiselaki ye: soki nasukoli yo makolo te, okozala lisusu te na libula elongo na ngai. Simona Petelo alobaki na Yesu: Nkolo, lokola ekomi bongo kosukola ngai kaka makolo te, kasi sukola ngai lisusu maboko pe moto. Moto oyo auti komisukola nzoto azali penza peto, azali kaka na posa ya kosukola makolo na ye. Nzoka nde bino bozali peto makasi, bino nyonso te. Ndeko na ngai, maloba na nzambe ezali ya solo. Solo Yesu ayebaki moto oyo akoteka ye, yango wana alobaki bino nyonso bozali peto te. Sima na Yesu kosukola bango makolo pe kolata lisusu bilamba na ye, avandaki lisusu na mesa pe alobaki na bango: boni bososoli tina
yali kambo oyo na uti kosala bino ndenge bobenga kangai motei penkolo bolo bakana bino penza ya solo pambate nazali penza motei penkolo boye soki ngai motei penkolo na bino na sukoli bino makolo bosengeli bino pe kosukola kosuko lana makolo pambate na pesi bino kaka ndakisa po ete bino pe bosalaka ndenge kaka ngai nasali bino nazali koloba na bino penza ya solo mowumbu aleki nkolo na ye te na bokonzi mpe ntoma aleki motindi, motindi na ye te na bokonzi wana bosili koyeba makambo oyo bozali bato ya esengo soki kaka botie yango na misala nazali koloba bongo te na tina na bino nyonso nayebi bato oyo napona kasi esengeli ete eteni oyo ya makomi ekokisama moto oyo azalaki kolia sani moko sani moko elongo na ngai abalukeli ngai na miyebiseli bino yango sikoyo liboso ete likambo yango esalema po ete tango likambo yango ekosalema bondima ete nazali oyo nazali azali nazali koloba na bino penza ya solo moto oyo ayambi motindami na ngai ayambi nde ngai mpe moto oyo ayambi ngai ayambi mpe motindi na ngai papa mama nakanisi kala mingi te tozali kokoma na feti ya Pâques ngai na bino tozali koyoka maloba na nzambe oyo bazali koloba na biso papa mama ezalaki maloba ya suka ya motei yesu asokolaki makolo ya bayekoli na ye ndeko na ngai papa mama liboso ete feti ya pasikwa ekoma yesu ayebaki ete ntango na ye ekoki mpo na kotika mokili oyo mpe kokende epai ya tata lokola azalaki kolinga bato na ye ndeko na ngai oyo bazalaki kati na mokili akobaki kolinga bango kino na suka ndeko na ngai papa mama mwana na nzambe tala ndenge azalaki na mokili oyo ayebaki kala mingi te ndeko na ngai azali kokufa mpona te azonga epai ya tata ndeko na ngai esalaka pasi omesana kofanda na bato kasi yo moko ozali kose sentir deja kala mingi te vi na ngai ezosuka kala mingi te na kokufa ayebaki yango kokufa ndeko na ngai tala pasi oyo yesu masiya amonaki ndeko na ngai bongo wana bazalaki kolia elongo satana asilaki kotia kati na motema ya yuda iskarioti mwana mobali ya simona makanisi ya koteka yesu papa mama ezali pasi na mokili oyo nde tolobaka bozwa kolia na moto bazali komela kasi oyo azali kokana yo mabe ndeko na ngai yo yebi te ndeko na ngai biso motolandi exemple oyo yesu masiya asokolaki makolo ya bayekoli na ye papa mama papa mama ezali exemple moko monene oyo esengeli biso mpe tolandaka ndenge yesu masiya alobi ndeko na ngai simoni petelo alobaki na yesu nkolo lokola ekomi bongo kosukola ngai kaka makolo te kasi sukola ngai lisusu maboko mpe moto papa mama moto oyo auti komisukola nzoto azali penza peto azali kaka na posa ya kosukola makolo na ye nzoka nde bino bozali peto makasi bino nyonso te solo yesu ayebaki moto oyo akoteka ye ndeko na ngai yango wana alobaki bino nyonso bozali peto te sima na yesu kosukola bango makolo ndeko na ngai mpe kolata lisusu bilamba na ye avandaki lisusu na mesa
pe alobaki na bango ndeko na ngai boni bososoli tina ya likambo oyo na wuti kosala bino ndenge bobenga kangai motei mpe nkolo bolobaka na bino penza ya solo pamba te nazali penza motei mpe nkolo boye soki ngai motei mpe nkolo na bino nasukoli bino makolo bosengeli bino mpe kosukola na makolo pamba te napesi bino kaka ndakisa po ete bino mpe bosalaka ndenge kaka ngai nasali bino ndeko na ngai yesu alakisaki vraiment exemple moko ya malamu mpe na suka ndeko na ngai yesu alobaki nazali koloba na bino mpenza ya solo moto oyo ayambi motindami na ngai ayambi nde ngai mpe moto oyo ayambi ngai ayambi mpe motindi na ngai ndeko na ngai ntango yo oyambi moto oyo nzambe atindi yeba ete oyambi nde ye moko nzambe papa mama maloba na nzambe ezali ya solo yesu masiya ayebaki deja nani akoteka ye ndeko na ngai ezalaki juda iskariote papa mama likambo na liwa esalaka pasi na bunzoto esalaka pasi papa mama mentango nyonso biso bana na nzambe tobongamaka ekozala malamu mingi ndeko na ngai papa mama toyaki mobembo na mokili oyo biso mpe toyebaka un jour tokozonga tala yesu masiya ndenge ayaki na mokili oyo tokoyeba suti ya makambo oyo na ntango akufaki na ntango asekwaki tokoyeba yango mikolo ezali koya nzambe apambola bino apambola mpe ngai na oyo nalobi oyo nalobi te ndeko na ngai molimo mosantu atondisi apesa bwania mpo ete ososola oyeba makambo oyo emission ndingambo te 1 ezalaki ya bino molobeli papi mavuzi na france na paris soki nzambe akolinga tokokutana na ba emission mosusu bai bai